Gisele Umba, nakoli na ngai ya diama. Gisele Umba, nana trouble yo, mon amour. Merci. Gisele Umba, diamant noir, diamant noir. Akoyebisa ye akende, tolembi yo ma. Aboyebisa ye akende, tolembi yo. Lelo babalingi aloba ye baba yanga navandaka na ye. Bonjour bandeko balandi, mbote na bino na bisika nyonso bozwami mpona kolanda. Vraiment, mosali na bino, naloba toujours diamant noir, mosali. Donc sans bino na nsima ya bacaméra na bino, naza vraiment motu pamba. Nzambe azobatela me bino baabonnés ya Diamant Noir. Merci na mokili mobimba oyo bobengaka Diamant Noir. Mpenza bolobaki na nga ke luka lisusu Mike, bosolola bien. Nayeli bino lelo vraiment Mukebai oyo aza na biso na France. Bonjour ndeko Mike. Ah, mbote mingi, mama Diamant Noir. Oyebi ke esengo ya komona yo, soki tomoni yo boye déjà tosepelaka, mpo nga nalandaka kaka balandi ya Diamant Noir. Balobi Mike, bosololaki moko wana, mais bosololaki bien te. Diamant Noir, benga ye aexpliquer biso lisusu balambala. Esengo ya mingi nde epa na ngai. Nayebaki te ete bandeko baye diaspora baa na bolingo ya Kongo boye. Bolingo batalisi nga banda nakomi awa na kamwe. Soko nabimi mwa moke na baninga na pokwa te, namela kopo. Esika navandi, oyo asombela ngai, oyo apesa, oyo akabela ngo mwa makuta ya euro. Nakuta ye na bolingo mingi mpe namoni te bayi mboka oyo bali epa boye, bayi diaspora baa na pasi na motema mingi mpo na mboka oyo nyonso. Kokutana nebe boni sango ya mboka, etumba boni, balongi bino, bato nyonso pasi be makambo ya mboka. Nde nakopesa bango longonya na matondo mingi. Bolingo baa nango na mboka, esengo eza mingi epai na bango te, eya nde mingi epai na ngai, mpo na bolingo namoni na kati na bango epai na ngai mpe na mboka mobimba. Nasengi bango mpenza, napesi bango mpenza matondo mingi mpo na yango. Lelo nakotuna motuna moko, ndeko Mike. Biso toyambako toujours na esengo, mpo talaka yo sololaka bien, oza mpe ndeko ya biso moko ya kati. Donc ntango ye fo toyamba yo bongo. Mais ndeko moko boye azali mpenza mosika na États-Unis, abengi nga mpona ntanga nkombo nete. Alobi: "Diamant Noir, so oyambi Mike, otuni ye vraiment." Toyobana mama mboka, mais totie nanu fo totuna question wana. Yango nazotuna yango. Alobi: "Ndeko Mike, esalaka ndenge nini akoma mopanzi sango ya mboka boye? Eloko nini atangaki nango classe to azwaka yango kaka bongo?" Abi en tout cas motuna na bato batunaka ye te, mais lelo Diamant Noir atuni yango. Oyo expliquer biso mpenza na mwa ndenge obandaki yango. Ah, ngai natangi kelasi na ngai nyonso na Kisasa. Tangi kelasi yango, omonaka etumba na ngai, naokelaka ba bilenge mpasi, mpo nga mpe natangi na mpasi. Mama na ngai ya sawa aza na sa mabele, kola bata ya molimo na ye. Ye moto asungai ngai makambo ya kelasi na kotekaka mapa. Atiaka sani ya monene ya mapa, ekopesa nga mawa. Mikonso amonaka mama akendaka kozwa mapa na ntongo, bato aya nano akolala. Nde nzela natangeli kelasi yango wana. Natangi kelasi, naye kosilisa kelasi oyo babengi ya likolo ya humanité, naye kokende kelasi ya bapanzi sango. Liboso ya ngai kokende kelasi ya mibeko kuna na Unikin, oyebi kelasi kuna yaka bokoya koto place eza kama, esika eza kama. Napesaka nkombo na ngai, kasi nazwaka esika te. Nde tata moboti oyo ya ngai akoyebisa ngai: "Kasi ndeko moko avandi na liboso na biso, asalaka na kelasi oyo ya bapanzi sango." Nde nayo kokende na kelasi ya bapanzi sango. Lelo babenga yango IFASIC. Ka ntango biso totangaka, nkombo yango ezalaka ISTI, Institut supérieur des techniques de l'information. Lelo ekoma IFASIC, Institut facultaire des sciences de l'information et de la communication. Yango wana nde natangi kuna na sisi. Ntango na sisi, naye kobanda mosala ya mopanzi sango. Mpe ntango nakosilisa kelasi, batindi biso. Na mwa momekano oyo ezalaka soki okosisa kelasi, okende osala esika songolo, nake kosala epai ya mbuta moto Kinki Molumba ya moto ya Kabila. Nde nabandi mosala na ngai oyo babengi stage. Ntango nasisi, amoni te nasalaka mosala malamu, abi te kokenda te, tika abe mosala awa. Nde naye kotika, nasali wana mwa mibu ebele, tokosala bandeko ebele kile bapoka mais bango nyonso baa na bomoi, moso akufa kelongwa lumuna. Tokosala na Ngwanza Kasonga bor te. Naye nsima na yango kosala mwa lokasa na ngai moko, Congo News. Nasali lokasa na ngai Congo News na ndeko moko komona Alain Koi. Bongo nsima Kinke aye komema lokasa na ye, ake kotia yango na Kigali na Rwanda, lokasa na ye Le Soft. Aye kobenga ngai, nalandi ye kuna, tosali na Rwanda de 2003 à 2005. Wana etumba esi esili, toza na kati ya 1 plus 4. Ntango tosali lokasa wana 2005, nazongi Kisasa, natiki nzela ya Kinke, toye kozongana na Alain Koi, toye kosala lokasa moko te. Loyo lokasa nde ezalaka Africa News. Tovandi moke boye te, toye koyokana te, ngai naye kozongela lokasa na ngai ya kala, Congo News. Yango lokasa na banda kosala te. Ntango baye kokanga ngai, nakoti boloko, bato ya motema likundu ya bokonzi oyo ya mabe baye kokanga lokasa na ngai yango te. Lelo lokasa ebimaka te, ekóma kosala mabe na nzela ya internet oyo kuna topesa yango nkombo CNews. Donc nzela na ngai naye kokóma lelo. Nabandaka koleka na etando eke banda kala koloba makambo ya mboka, kasi etumba na ngai mingi ezalaki na nzela ya lokasa na ngai. Ntango bango baye kokanga lokasa na ngai, nde nakoba etumba oyo na kolanda yango na nzela nini? Nde naye kokóma sikoyo ngonga nyonso na etando eke. Eloko balingaki koboma na nzela ya kokanga lokasa na ngai, nde bapesi yango makasi mingi, mpo sika nakoloba etando eke epai na yo, epai ya bato ebele, mpo etumba wana te mboka oyo ebonga te. Lobi Kongo alobi eyala te, bato baa na bokonzi baye mpona kosalela bayi mboka, baye te lokola bokonzi oyo eza sika na esika wana na ebonga bokonzi ya kanyaka be kotonga bandako, kopomola mboka. Yango wana etumba wana nde omoni lelo nakoma koloba. Lelo nayaka esu mopanzi sango te, nakoma mpo babengi na lokota ya lifaransi activiste. Nakobunda mpo te bonsomi eya, mpo toza na bonsomi te na Kongo. Bokonzi oyo eza na Kongo ya bowumbu. Eloko bamemei biso ntango bokonzi ya Kabila eya bowumbu, osakani, batio na boloko, mpe bamosusu mpe baboma lokola ndeko Frebeshe be akenda te lelo. Yango wana etumba wana mpo te bokonzi oyo ya mabe, bokonzi ya likundu ya koyina bayimboka, konyoka bayimboka, ekweya, ekenda, bongo tosalela bango eloko ya malamu. Mpo eloko tokosenga, bakomi na mokanda ya bato babengaka bajuif, babi moyini na yo okosengele nini epai ya Nkolo? Bango Kabila na bato na ye, tokosengela bango nini epai ya Nkolo? Tokosengela bango liwa te, tokosengela bango bazala na bomoi, bamona ndenge Kongo ekobongwana, mpo ebongola bango, eyokisa bango soni. Vraiment, bolandi bino moko, bozolanda oyo ezali Mike Mokebai, mobundeli ya mboka. Biso nyonso toza na besoin mboka ekóma malamu. Boyoka kaka bato, kolia eza pasi, kolata eza te, bahôpitaux koloba te. Vraiment toza nsima ya mboka wana, tozolanda kaka Mike Mokebai. Merci ndenge opesi, mpo balandi ya Diamant Noir basengaka kaka yango wana. Totunaki mpena motuna na mpo toyeba esika outi na ndenge lelo tozokende. Tozongi, tokoti na makambo ya mboka. Sikoyo tobandi na Daniel Safu, autaki vraiment prison. Bato bakomi ebele na Facebook, bamisusu balobi te abelaki nde malaria, bakosi, babelaki malaria na ye abelaki. Nga nazwaka toujours oyo bato balobaka na Facebook. Ntango natie émission, nalandi bango, balobi abelaki malaria, bakoseli ye, bosali jeu. Bato mosusu balobi te eza ya solo mpenza, bakangaki Mike mais abimi, babeti ye te, asali eloko te. Maloba epana. Eloko nalingaka biloko na bino ya Facebook wana, na mayele na bozoba nyonso yaka na kati. Moto alamuki, oyo ekoleka ye na moto akomi yango. Nalingaka Facebook na bino wana mingi te. Nyonso oyo ekoleka ya moto na moto abandi ta kokoma ngo ya mawa. Na bato ya mayele na bajoba, bato nyonso bazwi liloba ya koloba ya mawa. Mama, bakangi moto na Kisasa, bakangi ye, baorganisation ya minene elobeli yango, ya minene mokili mobimba, bapanzi sango ya minene te, RFI, AFP alobeli yango. Yo sika olali, olamuki, ndoto olotaki nayebi te soki oya ndoto nini. Okomi na Facebook te bakoseli ye. AFP, Agence France Presse alobi yango. Hein? Te bato batikani bozobana. Naloba nde likambo ya Daniel. Yango nauti oloba awa, mboka ya nko. Balobi na mibeko na mboka na biso te so bakangi mutu na pulushi oyo babenga lokuta ye français garde à vue eya mikolo mibale 48 heures ngonga 48. Yango wana soki bakangi yo na pulushi okoki kolekisa mikolo mibale te. Daniel asali mikolo mine na pulushi minei. Oka ngai bokonzi ya nko, bokonzi ya nko ya konyokola baye mikolo minei. Mibeko ya mboka bango bayebi te. Kabila na bato na ye mikolo minei baye kolongola ye epai azalaki kuna, ayaki na esika babengi Pire na Légion Pire. Mokonzi moko ya pulushi akuna ntango bandeko bapanzisi yango bakotala Daniel, abi na bango bokoya kotala esika oyo ntango afingaka Kabila bozalaka ye mpona kopekisa ye. Daniel afingaki Kabila esika nini? Ye mokonzi wana ayebisa biso esika afingaki Daniel, afingaki Kabila. Général Kasongo, nga natangi kombo na ye. Kasongo te, nsima bamemi ye na Kasongo epai azalaki na epai ya Kone so Paluku so kombo nani. Motuna liboso totuni ye, Daniel afingi Kabila esika nini? Nga nayoka bato alobaka nga mikolo nyonso yo ofingaka Kabila, nafinga ye yo mama na ngai abokoli nga mpo nafinga bato. Babokoli ngai na biza ya kofinga bato te, toyebisa ye solo te mboka ekufi te, bokonzi ekomi na suka. Wana nde kofinga moto. Abi te Daniel afingi Kabila. Mpe soki te Daniel afingi Kabila, bazuze bato ya kosambisa ye, yo pulushi te, yo pulushi te. Wana ya bokonzi ya nko ekosuka. Baye kolongola Daniel kuna na Pire, bamemi ye epai ya Général Kasongo. Bosambisani ye te, bosambisi ni ye te. Toyoka lisolo te kaka be afingi ye mokonzi ya mboka, afingi mokonzi ya mboka nini? Bomemani ye epa bazuze. Nde oyo komona baye kobimisa Daniel. Babimisi Daniel, bakolinga bakosa, bazwaki moto ewutaki bisika ebele. Na ndeko Paul Sapwa na FDH atie bango moto bisika ebele, bayebisi bango te botikani mopanzi sango wana Daniel Safu asali bino eloko te. Oki ngai baye kobimisa Daniel Safu, naye komona bato ba Jean Maye Kasamba na ba Sam Mpengo bakei kuna bakoloba te bakangi Daniel awa, tomoni politicien te. Politicien oya kosala nini kuna? Bokangi ye na nzela lokuta. Eh? Ekomi babimisa yango lokola te bango bato baye kobimisa ye na boloko. Bokobiye kobimisa ye boloko asalaki mabe nini? Mpo boya kobimisa ye na boloko, bobetela yango tolo. Lokuta na bino wana, Jean Maye Kasamba, na lokuta na yo, okumisi Kabila ya mibu 10, mboka yango epomomi. Lakisa esu bilili ya biloko Kabila atongaka te. Okoba biso 5 chantier mikolo nyonso be 5. Lakisa biso. Eh? Bimisa bapanzi sango na yo, batambola na nzela Kisasa, batalisa yo nde ye nde Jean Marie atongi mboka te, atongi bandako na Kisasa kilikili, boulevard du 30 juin, batete atongi, asombi wana appartement misato kuna na Lingwala na Kabinda, atongi ndako. Eh? Ndako wana ekokoma ata milioni 1 ya dollar na monde ezaka atongi, ye nde atongi ye Jean Marie. Biso te bayi mboka te, bayi mboka ba Jean Marie akutaka bango bafutaka bango 20 000 francs te, lelo baa na 20 000 francs. Ye nde bokonzi ya Kabila, ye nde moto abiki nango. Alakisa biso lisusu te okoma oya okota makambo ya yo oyaka baka visibilité otalisa mosala Kabila asali, talisa biso ni yango te. Nsima biso tokotalisa bandako na yo, tokotinda bakozwa, tokotanga mobu yo oyaka na Kisasa na mikolo osali, oyebisa biso ozwi misolo wapi ya kotonga bandako wana. Vraiment biso moko bacongolais toloba te. Ah, na France biso tomonaka mikolo nyonso bafingaka bakonzi ya mboka mikolo nyonso, et puis bapandisango baleka même na télé bazoloba so ozosala mabe, balobaka na bango même na États-Unis, partout na monde entier. Pourquoi na mboka na biso soki olobi na mokonzi mabe oza na problème? Daniel Safu azoloba kaka makambo ezoleka na mboka, mpo mboka na biso vraiment eza na pasi, eza mabe ndenge ndeko na biso azoloba. Siko biso nyonso bacongolais tolingi mboka ebonga, donc tozongi na likambo wana démocratie. Ntango tozobenga démocratie na mboka na biso, ezala wapi? Yo koba démocratie oyo so mwana mboka, démocratie ali moto monene lokola Flebert Chebeya, aka moto abundelaka bato mpona droit de l'homme. Oyebi baboma ye wapi? Na ndako ya Pulushi. Oyebi babomelaka ye wapi? Wana mboka moko yokoba démocratie ali moto akobundela bato, bomeli ye na ndako. Ozoyoka? Yo ko badémocratie, okomona bato babengaka bango badictateur. Kala bazalaka, soki aa dictateur, akangi biloko nyonso. Badictateur ya sika, motindo ndenge yai kuna na mboka na biso, okomona akangi mwa ndambo, atiki esika mosusu, mpo soko babi te, yo otie bato na bowumbu, abi te. Ta nde basaka lokola na Kisasa, bakamati ba etando eke nyonso, bazwi yango na ngambo na bango, basombi mosusu, bazwi na nko. Sika bakotikela yo etando moke moko to mibale oyo ya na ngambo opposition, Canal Kin, Canal Congo oyo ya Jean Pierre Bemba Gombo. Sika soko oyo olobi na bango te, omoni bapanzi sango baa na pema te, bakoba te, bakopekisa bango koloba, batangeli yo sikoyo Canal Kin. Omoni nde basaka moi nde basaka babe ebongo Canal Kin, bokomona yango te. Omoni dictature wana ya Kisasa, mayele nango yango wana, bakangi nyonso te, batiki bepema moke. Ah, bomoni Canal Kin yango wana te. Soko etando eke opposition ezalaka te, ebongo wana ya nini oyo babenga yango lokota efase caution démocratique? Batiki eloko moko mpo te bazwa yango, baloba: omoni, totie démocratie na mboka. Démocratie eya te. Démocratie na mboka elingi koba mibeko. Bakangaki Daniel Safu, napesa ndakisa, na ngonga nini? Na butu, na butu. Yango amoto mandoki abomaka bato mpo boyakanga ye na butu, boyebi ndako na ye te, na butu na nzela. Dictature ya makasi, mama. Esika démocratie ali, soko babi te maponomi ekosalama na eloko kani, okosala yango na eleko wana. Yo okoya te, oloba na bato te, omoni te te. Soki osali yango te, olongwe na bokonzi. So okomi na bokonzi, obi te misolo emonani te mpo na kosalisa maponomi te, ya bolimbisi te. Soko misolo emonani te, engo bato okoki mosala na yo te, mpo misala oyo batindelaki yo, bayimbaka baponaki oyo, oyaki misala nini? Kobongisa mboka mpe kosalisa maponomi. Soki oyo sikoyo obi te misolo emonami te, kendani te, kendani esika babi démocratie ayi, bakoto bakotambola, bokobimisa mampinga te na nzela. Ntango bato babi te ndingisa ya mobeko epesi biso totambola, yo obimisi mampinga na nzela na mandoki mpo na kobangisa bayimboka. Lokuta. Etumba oyo tobandi yango na ye te, Kabila, tobandi yango na Mobutu mpo na bonsomi na biso. Ye ayaka, tobita ye elenge, akoyeba ndenge akobima mboka mpo tokende nzela moko te. Bokonzi ya kanyaka, bokonzi ya nko, yango wana etumba wana tokokenda nango te na suka. Babanza te ke bakotikala kolonga te. Solo sukasuka na yango, yango moto elongaka. Pole ekoki kolonga molili te. Toza kati ya pole na molili, etumba toya nango, pole ekolonga be suka sukasuka. Ata biso tokumisi etumba na suka te, bana biso bakokomisa yango na suka. Nalobi na yo, ata biso te. Mpe nakomona likambo moko wana na Poto, nakosepela mingi. Bana oyo namoni babotami na Poto, bakoli bana kanda ya mboka kosakana te. Namoni yango, nabanza te elobi ntango bakóma na mibu 20, 25, soko biso tosilisi etumba oyo te, nabanza kuna ntango bakokita kuna ezala kitakita. Namoni bana oyo bakoli na makanisi oyo bakoli na yango, lobi so biso olongi etumba oyo te, lobi bakolonga yango ata ya mokolo moko pamba. Merci mingi. Wana totiki amela mwa mai, parce que tozoba pena makambo ya mboka. Likambo ya Daniel Safu ezali mpasi na mitema, mais mpo toloba kaka na likambo ya Daniel, boni santé na ye sikoyo ya Daniel Safu? Nasololaki na ye na nzela ya baninga, azongai na ndako, apemi, nzoto ya mwa malamu. Oyebi, tauti esika ya boloko, esika ya pasi. Oyebi baboloko, ntango bato bayokaka baboloko ya Kisasa, bayokaka yango na sango, eh. Boloko ya Kisasa eza solo solo molunge. Boloko ya Kisasa, so okoti sumisi, olata te, otikali tolo polele. Nayebisi yo, boloko ya Kisasa solo, soki okoti, okobima nakobela. Nalobi na yo, baboloko nyonso oyokaka bacachot solo kuna na Pire, kuna na Kalamu, ata awa na nini, na parquet ya grande instance, boloko solo, ata awa solo, eh? Esika osala nzongo eya te na boloko, osala be wana solo. Et puis perfusion basalaki ezalaki ya nini? Azalaki akotaki na maladi na ebanda ndeni basali perfusion? Bon, Daniel. Nzoto ebelaka mwa moke, nayebi te, natika kotuna motuna wana te, mpo nayebi te eyaka mwa motungisi mingi ya mwa nzoto kobela. Nayebi eti eloko batielaki ye mai wana te, natikalaki kotuna mpe motuna wana te. Namoni yango mpe na bilili mpe mpo tala, otala bulamatari ya Kabila ndenge yali. Omoi ntango balalisi esika baotie mai wana, balalisaki ye na koni to na mbeto, esika balalisi moto wana bomoi, koni to mbeto wana, babi te lopitalo ya Pulushi. Omoni, tala esika balalisi moto, koni, mbeto te. Mawa te, toyaki kobongisa mboka, tala lokuta, koni lopitalo ya Pulushi, eh? Mawa. Bongo Pulushi ye moko, soko lopitalo ne ya ndenge ye moko aza boni, esika kolala yaka te. Kende okota kuna na camp Lufungula, bato bakaboli ndako. Oyebi Pulushi na bampinga epai na biso bavanda na ndako boni? Bavanda na ndako boni? Moni ndenge tovandi na ndako boye, ndako oyo ezali na suku, esika ya kolala bo misato to mine, batie mabota mine awa, libota suku moko, libota suku moko awa. Awa na ndako, awa na salon, esika kovanda tokaboli. Soki oyambi bapaya, ngai nake libanda. Quatre couple na Oh, mama, mawa, mawa, nakoyebisa yo. Vraiment, yango baosala mosala mabe, mpo bayebi na bango mosala na bango te, bayebi ntina te baza wana, bayebi te pourquoi bazosala mosala koniokola ndeko na yo congolais. Toyebi te mpona Daniel Safu, mais Diamant Noir apesi yo mbote vraiment na mosika esika ozali. Nayebi ke Nzambe oyo aza likolo, asala likolo na se, azomona, aza ya kokufa te, azomona nde mboka na biso Congo ezokende mpenza na kokufa. Mais Nzambe akosala. Tokóma okende na biso, toshite mpo tokóma na suka. Corneille Makani, mbote na yo, papa na ngai. Yo outi Kinshasa, oye awa, mais le 31 ezokóma, fin de l'année ezokóma. Maloba nini okoloba mpona bacongolais ndenge fin de l'année? Na ngai nabongisa mwa moke, nayebi te soki nakobenga ngo kobongisa, liloba moko. Bongisa. Nzambe, mama, Nzambe asasala, etika biso, biso totelema. Nzambe asi asali, apesi biso mboka kitoko, nkita, mbongo, misolo yali, mai, tozangi eloko te. Bakonzi motema mabe, bakonzi basali motema mabe wana mpo ya nini? Mpo bamoni te biso babi mboka toya bajoba, basalaka, tolobaka te, totelemaka te. Oyoki ngai? Soki totelema kala, basi basuka. Nzambe asasala, totika liloba wana, biso nde totelema, tobongola mboka wana. Mboka oyo ovandi ta, mboka oyo ya kitoko, ye Nzakomba akitaka awa. Non, babunda. Kotonga bandako oyo, batongi ndako na bango, bango moko batongi mboka na bango, bango moko. Bitumba ebundanaka monene ya babengi guerre mondiale. Mboka oyo nyonso ovandi ayaki ya kokufa te, ya kokufa banda kaka eleko ya guerre mondiale te. Lelo ta nde mboka etongami. Mais ngai na okata yo. Biso banda tozwi bonsomi, esali mibubuni tokomitano soki mpe na sambo, 57 ans. Tala epai mboka yali. Mais ngai na okata mokie mpo toloba nzela. Kamata sikoyo, zala na kendo malembe, kamata. Yokanga mpe kendo. Yoka na sisi eyano na ngai. Kamata sikoyo, okenda na bato, omoi mboka nde ekufi. Zwa bato nyonso ya Kabila, bango nyonso, Aubin Minaku, Shadary, Omari, bango nyonso, bango, zwa bango nyonso, kenda kotala bandako esika bakovanda. Kitoko, kitoko. Kende kotala bandako esika bakovanda mpe tuna bango: osali mosani mpo tonga boye? Mpo bato basaka mosala banda ntongo pokwa, mibu na mibu, bango bakolala na kuku. Ye azosigner ka bic ya stylo apamba ye. Yango wana koloba te ke Nkolo akosala. Nayebisi yo, Congolais na bolingo ya mboka mingi, namoni yango awa na ye epai ya bayi diaspora. Biso toya bolingo, toa nde na bakonzi ya motema mabe. Kasi bakonzi misusu baza na baza. Bakonzi ba motema mabe. Koloba te Congolais ayini bakonzi ya Congo ba motema mabe. Congolais alingi mboka na ye, bakonzi balingi mboka te. Bakonzi, eloko bango balingi, tala eloko ekoboma Congo. Soki omoni moto kuna na Congo azali mokonzi, ye alingi avivre, azala na bomoi ndenge moko na Ronaldo Cristiano, ndenge moko na Leo Messi. Lelo asombi motuka, sanza 3 asombi mosusu. Moko na bango kati na bango avandaka te na cité, bango nyonso be na besika bandako ya motuya. Basi basali bongo mibu 10, mibu 20, mibu 30, babosana te ya misolo ya bula matali. Bakoma komona te bomoi wana nde ya bango, oyo nde Nzambe apesa bango. Alingi soko yambi bato, afongoli molangi ya champagne. Tata, molongi ya champagne esengo osofongolaka, okotisaka misolo, yo okokotisa misolo be misolo ya bayi mboka. Eloko ebomi mboka yango wana, balingi lokumu. Soki akomata pepo, amata yango babenga first na business na mbongo ya bula matali. Mbongo ya bula matali na bula matali azofuta ye na kokwa oki ngai. Kasi yango ngai ozoki kaka na maloba na ngai ti. Lokwa moto lokwa atambwe mwambo, omoni lolendo, misolo nyonso oyo ye azwi bomoi mobimba ya misolo ya bayimboka, kasi asala lolendo. Namona bango mike mawa, bayokaka mpe soni te. Ata kotonga obi eta ndako ya moyibi, soni te. Mpe soki asombi ndako, abengisi mpe bato. Baya. Baya kotala. Omona asombi ndako boye, abengisi bato, akoyoka soni. Bango na bango bayokanaka soni te. Oh. Moyibi ekoma eloko ya Bongisa kombo na ngo, ekoma cop. Mwana ayibi misolo, asombi ndako, abengisi mpe bato, bato baye, atambwisa bango, batala ndako, ndako ya moyibi, soni te. Lobi lobi tozalaki na yo awa, okomi be kuna, osoyeba ndako mpe okoya kodendela bayimboka, okoloba kotyola ya soni. Kasi ekomi na suka. Frank Diongo, Jean-Claude Moyambo na mokangami mpe oyo ya kala oyo toyakaki na boloko, oyo mbala baya kokanga lisusu, Jean Bertin Ewanga, namonaki atemi, nayebi makasi na ye. Longonya na bango, eloko basalaki epesi biso moto mpenza ya motema na malili oyo ya Poto. Batelema, Kongo ekokangwama. Kabila balobi dégage. Maloba Diamant Noir, à très bientôt. Ciao. Gisele Umba, kolina ngai ya diama, Gisele Umba, Gisele Umba, kolina ngai ya diama, Gisele Umba, nana trouble yo mon amour. Merci. Gisele Umba, diamant noir.